Bilo à Mikolo, yo. Free TV Caprice de Jerison. Bilo à Mikolo. Vos abonnés et belé et belé et belé. Tokos. Free TV Caprice, des fois, tu es dans la catalyserie, quoi. C'est donc à Sika, ma soleil à la côte. Les gars, tout le monde va se vous abonner. Free TV Caprice, la carte à Zurich. Et donc, à ma casse, Fifi la douceur, la carte à Bundes, ma soleil à vous abonner. Clarisse de Lausanne, Mamie Kies de Lausanne. Solange Diva Plus, la carte à Zurich. On a les quatre, s'abonner. Merci la bande de Kona, la mingi mingi na lobi bongo, Jerison photo caprice la carte à Switzerland, balobi, Solange Diva Plus, Mama Simba boutique na carte à Bologne, na carte à Switzerland, bambote na yo pa ozwani, ba gros bisous la bande de Kona, c'est Ia Nene, bambote na yo na carte à Genève, balobi, imagine la beauté de Genève, et na moni bongo concert na la carte à Missala, oye balobi Brigitte Maya na carte à Colonne, Yondo Simbi Mazola Bundes, le vrai journal. Bonsoir, bonjour, ça dépend de l'écoute à Melion de Kusiko Zouami. Molo Belnabino Fifi la douceur na kata Bundes bandiko na pesibino mbote mbote lisusu na kombo na yesu partout pa ibo Zouami. Merci na bino nyo soutou bandiko bo continue ko sabone massivement na Free TV Caprice. Bo hésite te bo partage akaba video pe bo like nzamba lola. Ako pambo labino, pamba te bandeko masolo o to betaka, poto la msa conscience to bakisa implice, tangu yo yambiango o bakisi mwa maele, ko bomba te kabole la pendeko, abakisa pe mwa maele, ala msa pe conscience, e bo ezite te bo laika kabo eme ba video, vrema bandeko, e ko sala esengo mingi, poto ebana ko sungana. Merci Nabinonio Sotoubandeko, je vous aime vraiment beaucoup au nom de Seigneur Jésus-Christ, notre roi et sauveur. Bandeko baningami, vraiment na sango ya mawa, eza pas na motema na ko souhaite mes condoléances na bandeko nyo sotouboza na katamboka ya Luanda, Angola mobimba Luanda, et surtout na sentir nyo sotoubalobi ya Anna Paula, mes copines d'enfance, baninga nanga ya classe ya tangwana, bino nyo sotou na pesi bino mes condoléances vraiment, toza na bino ensemble, tozo le la syndicat d'Okolo, atiki biso depuis na bamboka ya Dubaï, triste vraiment, mawaming et sali passi donc, na blekisi message o na lingala mes copines po na ebi ke emission na zo salango na lingala e so na lobina lobango na portugais eza mwa pasi yangwana na habite na loba na lingala me na ebi ke lingala boyo kango mwa mobulu me vraiment mes condoléances na Mingota, mes condoléances na Bela, na Tusha, mes condoléances na Ania, mes condoléances na Mamia, bino nyo sotou vraiment sentir ya Anna Paula na souhaite bino mes condoléances toza na bino ensemble. Malgré awa isusu ba reconfirmé biso lisu makasi, donc moi ba présence na LDA mikoloyo et sala moi pasi mena ebika ke tokobengana na ba chombo chombo toyeba ka ndeni nezo lekela ndenge nini ekikendeleti kino mokolo ya enterrema. Vraiment bandeko, merci na bino nyonso tuna ngana betango bema na fala me discorpa hein? Na lobika na lingala po comprendre ka mach vamos falar po biso fala ezala nango po to tanga ngo to kola nango to bota malango donc fala evanda nango vraiment mais vamos falar mach tard hein? Na bwa ki ka wana ermo kwa en tout cas bandeko na kosenga to solo la mwa mokie la douceur na kata Bundes bandeko. To solo lana e mwa moke, na sengi na ba vre ya Karine Mokonzi, bo s'abonner s'il vous plaît na Free TV Caprice. Ba vre ya la baronne, Karine Mokonzi, autorité morale, bo s'abonner na Free TV Caprice. To bo yi ba fo, to bo yi ba zozo, to lingi binote, ba zozo, to bo yi. To zo senga na ba vre bo s'abonner. Bande konangana ingay na loba, communauté na biso ya bafricain, communauté congolaise to amité mama B. Na yebakate pourquoi to amité mama B? Yango emona lobaka nga livre à Jérémie 17:9 lobaka, le cœur de l'homme est mauvais. Motema ya mutu eza mabé. Et
maman na ngai modèle bande ko to telemelo eza deuxième deuxième suite na yo sala na émission pour na Karine Mokonzi na ebina bino boye bino bazozo bino bana membre o bino soy banane boye bake ata bo boye Karine Mokonzi biso ba vrai ya Karine Mokonzi to boya yete to kene na eti na ti kande balobaka ti na ti biso to boya yete to zana ye to soutenir ye ti na ti to lemba yete me na linga na ebsaka bino bazozo bino bozoya ko lobaka bilobela bilobela na bino pona kombo ya Karine Mokonzi boya mitema mabe surtout na bino bande kwa basi ba youtubeur na ba youtubeuse ya kini na ya poto na sangisi bino nyoso to boya mitema malamu te lilo bolo ba Karine Mokonzi finga me bino pe bo finga Karine ti ba youtubeuse o boza na internet na kini kuna na ba youtubeur bino pe bo finga Karine Mokonzi ti tant Karine Mokonzi azaki ko finga bino boye ko répondre yango esala pe ke bino boye banati afula bino nyoso to wana bo loba loba lelo boya ko lobela e ka finga bato ebele e wito boita finga me bande ko to bozulo ba finga bato ebele bino bo mitala pete bino bo finga ka yete bino pe bo leka ka bo finga ka ye après bo fingi ye bo pusani soupe ne na ye boye pe ko lia na ye bino bo mwenenga simbisa bino batouche asimbisa bino batouche po bino bo finga ka ye tango fingi ye ozwi sikse apre ale azwi yo lisusu atye yo pene na ye ale ale na yo papa azwi abuwa kisi yo lisusu. Bakanda na yangwezo lo bisabino bwa mite mama be na landi be emisyo bande kwe bele bo salele Karine Mokonzi mem voir ba o ba lia na ye ba mela na ye ba vanda na ndaku na ye afute la bino batika lati sabino malgre tout azama be na ye o boza la pe atana mwanda masina ya reconnaissance ko mokili mabe ya batu ba reconnaissante na vi batu ba reconnaissante na vi pou na nini bozo finga ye afinga ye bo finga bino bozo finga ye Karine Mokonzi bo finga ye yango epesa bino makambu yango efula bino ale lelo boya koloba afinga ka soki nani botangi bakomo nyonso papa Chaka Kongo afinga mama Sideji Mampata afinga ka soki mwasa Manu Mwendo afinga boya bino pe boyaka kozongisa batu wana oya afinga ka ba repondra ka te me bino ba youtubeurs na ba youtubeur bino batu boyaka ko repondre Karine c'est à dire que bino pe bofinga ka ye alors sikolo kwa bino bo luka ya senga pardon asenga pardon. Bino pe bo senga Karine pardon. Poto ke nango bien. C'est que bino pe fo bo le ka bo finga epe pardon. Po bino ta bozako ya ko finga epe fi ya mpoka. Ta la fi oyo, fi ya boye. E mwa mwa soyo, e tula. Ke bino pe bo finga ka eti. Po ye a finga ka batu. Moko bo ye a finga ba star. A finga ka batu ba ye bana e bino bo ye ko repondre. Yango to chape bino ka. Epe sa bino pe ba makambo. E fula bino bozwa ba mabala. Bosala ba sit. Bo koma likolo. Bo atya bino ka. Bozwa ba abone. Eza grasa Karine Mokonzi. Pi. To songa pe e mo batu te. To ye ba pe bo la mamoto. Ata ma bezali. Ka na mbala moko bo bozwi ma benyo sotu ya mokili. Bo kiti sili yango Karine Mokonzi. Eloko ni nango ake senga pardon attendant mais pardon ba senga ngo par force te na yebisa bino soy Karine Mokonzi o senga pardon ok no senga pardon na ndenge na ye ya d'abord mutanda ko senga pardon faza la conscience na makambo ya sali tanga zuna no conscience te na mabe o ya zo sala bokanti ka muta o leka kamba moko na lekani na ki o senga pardon même nzambe pa o yamba pardon ngote pardon ba senga ngo muti fazo a conscience ko le kaka te ka senga pardon pa sala bino plaisir suka comprendre que ya na sala ki mabe Karine yemo ko komi kiti sa okende ko senga batu wana pardon et puis po na ngai batu Karine okende ko senga ka pardon po un jour a senga na e pardon a mutu un jour a okende no senga na batu ngo pardon mais total a suko batu ngo soyi ba ko limbi sa e na solo ba oleksango na be internet ite ba obomba ngo vema en coulisse monsieur to moni ngo bimi na be internet ke Karine na osenga mutu entel pardon to moni video bi to yoki ba audio c'est que ba twana pe ba limbi siete ba mitema mabe
parce que le vrai pardon muto aloba ngote muto abetela ngoto lote vrai pardon e bomba mavema na kuliso yo senginga pardon na limbisio to bomi ango to bwakisi ango to kunji ango na loba ngo pete pona sale na ngo publicité. Mais au bozo tinda ye boloko a moi muke kende kende o senga pardon kende kende o senga pardon ezalaka bongo te botika ye ye moko ngonga na ekokoka a o senga pardon a nazo beta masolo na lobi ya ba vrai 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 ya Karine boya boya na bino te a bazozo eh? Bazozo boya te po bino bazozo bino bozo luka sikse na kombo ya Karine. Karine a fuli bino tro nanina ipsa bino bazozo boye baki etoile babundisa ngote bandeko nanga mutu azana etoile babundisa ngote si c'est vrai nde bo kantila mwana na zana kisa simba kisa zana misala mabe aza sirene boye boye me bino nde ba misusu boza bafana kwiti bino bafana kwiti potango za fana kwiti osale la mutu makambo oyo mutu oyo ezo sala impossible me yozo sala ngo. Ce que vous avez fait, c'est que vous avez vraiment fan ya moto. Vous conduisez moto na rédité, vous sunga star na yo, vous sunga leader na yo. Mais bino ba zozo oye, bino ba fana kwiti, bino ba bana membre, bino ba chinois, bino ba tibo conduit carré na rédité. Nzambe nanga bandeko tant na yoki ba audio ebimi bo amete mama be bozu ba audio wana bo bimi si yango si boza vraiment vrai vrai bana membre ba kwesa medaille te. Fale bobomba kaka ba masolo ango kuna bo conseiller Karine soka kotika tiki bino boyo ko bimisa bo dio bo bengi na baba city bo bengi kuna so ne pa nanyo yo la danoise bo bengi pa Marie Laure bo bimisi ba masolo nyo so tu me kafe quand même ata bino moko e bande konanga tuza ka quand même tuza batu buyo ki la pe mola mwasa batu mawa bozu ma benyo so tu amokili bo kiti seliye. Oh boni boeko yango jeza lobake oh nana sala asala lisumu te abamba mola mwasi libanga ah Yesu amalamu mutu mota tombola libanga bamba poso jeza lobaka oh nana sale kobote eh ebele balinga ba tombola mabanga ba bamba mama wana menzambe kalo kwa za deja na mayele ya koleka lobi oya sala nanu lisumu te bino nyoso bolo bela Karine o na sala lisumu ta finga na internet nani te eh elobai nango Chantal Bola lobai kina ya lobi makambo na biso ekendela bongo mamba artiste africain biso media na biso tambula bongo finga na yo afinga ikia zako luka sikse na ye tutubino pe bo diembeli pe na sima na ye pe bo zui pe ba makambo alwa bo tika mwana batu kimia bo tika ye kimia bo zo sunga ye te bo vandeli komo po na minuto yende mutazo pesa makambo mam kutu oze zo leka na kata parlema batu ba olo bilangote oye zo leka na parlema na minuto li solo ezo beta mate internet ye yindi Karine Mokonzi Karine Mokonzi Karine Mokonzi. Na liputa ya mariage na kine mati. Liputa oya mariage nga elata manasugi ya libale nga elata manafeta Karine Mokonzi. Mati komi ko lukama. Kende na matonge bao lukango. Na chateau rouge bao lukango. Na kine bao lukango. Bota la mutu ya modela bongo. Sika zapene lo kwa nzambe. Yangu pe bao bundisa. Pwe koza kate kisi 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 kake domine batu nyoso bongo. Bino bukanti vraiment soki za ke lo kwa nzambe te nde kuna biso ya mwasi oyo nani ser oyo azana Paris Miriam buta kaka mutu ayebite amuna ka Karine na kini na sikse ka ndengwana ser wana ndima ko tia vina ya nje makamne nyo so en danger po abengi sa Karine Mokonzi azuye pe aloje ye na ndako na ye kokoma na ye awa na poto bino bukanti mutabonga koza nelo kwa nzambe te ezaka kisi mutezo domine botika mama Charlotte sika buka kama bolongo na se boyebite model ni na prière ya salaka boyebite loko ni na souhaiter akapona mwana na ye eh boyebite bino bolo bakaka mama na sambelaka boyebi prière na nini te zaka sija prière na epon bomo ya mwana na ye Karine boyebi angote demande na ye zaka ni ne pa nzambe parce que buta avema moto yo yebite eh bazui ba bengi si ya ya vandi bana membre ba chinois bo sangani bozo kotize bozui mutu bo vandi si bozo futelenda kume eh
faut que bosali yango na ba sentiment bosali yango na bere na bino esuko bolingo ya ko bimisa ba secret bolibo bimisa Karine Mutumabe te Karine a forcé ki bino te Karine a forcé ki bino te bino moko nde se boye ki koluka ba succès boye bana se boye ki koluka nini na sima bino batu boye bi sikota bo moni simbi te ngebo bo makaba groupe boutique te pourquoi il faut bo bimisa ba voice bo loba mambali bala na ye bo banda ko loba bo telemela ba non bo conduit une erreur surtout bamba na membre ceux qui ba mama autorité ceux qui ba chinois ba pelle les okota bande ko so zo sala émission ba to ko benga wa peli kambu eh nzamba lola eh oui allô oui bande ko bulika bulimbi sinde za la kana émission mona mwa ba pelle les okota ba to zo benga ko partager mwa ba idée et ça la mwa bien makasi. Merci na bande kwa balobi merci na yemoko boss gérison photo caprice na kata Switzerland wana mon boss merci na di José Lusala mwa na poto tonga na kata Pierre Fit na pesio ba mbote belé et merci na Nene Landu na kata Genève ba mbote na oyango wana merci na Magili la beauté de Genève merci na boutique Mat Simba na kata Zurich. Ça l'a bien balobi merci na ba prétenir surtout ya kata LDA vraiment na pesibino ba mbote balobi Colin Villa na kata Luanda balobi sénateur Paulo Tudilu ba mbote belé kandenge zalaka bande kutozo ko basi ko ko ba na émission ba zozo nga na oyela ka bino ba zozo bolinko contradit ba vie ya bato na bana membre na ba chinois na ba mama soko autorité ce qui groupe nyoso bino bosangana vraiment bozonge la nanu koya nanu neti boye na poto boye ko la intégration bo bien te bande ko nanga poni boko sala mutu ndengwa nako boko sa Karine Mokonzi bongo pona ni mutu aye na poto le bo la ki sa eloko ali boso ba Alexandre mutu intégration biso nyoso to na poto mundela zo lukela biso na to bandeni ko to koki ko s'intégrer bino bozu makambo ya kini boye na ona kati ya poto bosungite lelo bozo bimisa ke Karine avandi 4 ans bino bato bozo ko futa ndako avandi 4 ans azana mukanda te siko ifa luka koyeko la kozwa di ero ezala kapasi me boya gentil te ba mama ya ona bi bozo ki ba fana quit bolo baka te nyoso kisi bolo baka te soki nyoso Karine soka zandenge nini ti binonde boza ba mama mabe. Yo mama ko linga mo ano aye na poto bo ki si ngunda to vandise na nda ko 4 ans oh mais non bo ko futele nda ko suki ya 500 suki ya 300 euros bo ko iko sangisa me bo mo na kape a la longue na musika bo ko kai ko futela e ba assurance maladie c'est bien mais peut-être pas za ka za na voiture te aza na babilo mususu te yango bo za ko futa ka nda ko kolia bo zo azo débrier. Parce que quand je suis en charge, je vais me foutre les ndako, foutre les courants, foutre les téléphones. Il faut moi téléphone en moi, il y a fixité, il y a mobile, portable. Après, foutre les assurances maladie, foutre les assurances en ndako, foutre les assurances à voiture. Vraiment, pour ni beaucoup conduire, moutou, vraiment, un red bongo. Nde kotanga komi eloko ali boso ba Alexandre mutu non ato kosala no ba makambu na osuki ndenge nini c'est intégré nano c'est intégré eloko ali boso lukana no séjour e vanda enregistrer mundela ye ba yo mundela ye ba yo kozala mboka na bango bo mitema mabe donc bino ba tbosala sala boko ndoko bebi sangunda ya Karine. Karine a boire un gunda côté a boire que simbité côté a qui a boire que simbité parce que boya na ba zozwe belé bokenda ko funda funda po mamba mwana ba twe beba elo ni na ngwe si la raté boti kata mutaza ma bebi no boya ba nzambe te po boti a point na vie na ye bino boko jugé tende bo jugé ye tribunal les abino Frère Patrice Kuto ayemba loba tribunal a nzambe koya ya bino te ya bato amokili bino nyoso bokomi koleka osala bato mabebele oh nzamba yebite kasala bato mabe yozo ya koloba no sala bato bongo yo yozo lobana yo sala mabete na bato yo sala mabete na bato botika
Maka msusu mutu na mutu nzamba ebi ndenga denge laka mutu na mutu paya ko servili ye. Batu msusu paya na nzela na nzambe fale kana kindumba. Mukula wayako bongo la mutema bokamwe. Mutu msusu paya paya nzamba sale la nzambe fale kana souffrance moko ya kofinga tangu msusu. Na makamu moko ya mabe. Simangobo mula mutu wana bongo wame ayepene na nzambe. Nzamba ana lolenge na lolenga benge laka batu. Mebienke nzamba boya mutu te lolenge nyoso yo zaleli soko yepene na ye. Ako yamba yo. Ya kutu na batu baboma batu. Base repentir. Aye pa nzambe nzamba zuye botaka pointe na ba vie ya batu boebi vie ya Karine Mukunzi kande ngbozo mona wana mekati na ye nzambe ka mutu ayebi po bible e mope lobi ce dieu qui examine le cœur hein? Nzambe nde mutayeba motema ya mutu oye bomba mikati na ye nzambe mutayebi bande ko tolo ba trop tolobi mingi pona Karine Mukunzi bana membre bino ba chinois bosungi ete. Le loto ya kwa prende Karine 4 ans na poto ana séjour te. E bon temps bozo zoye bozo katse ba frontière à Belgique, bozo bimise ba frontière allemande, bo kenene partout mbe baka bo epa e yo me kwe ibo bakangi e ba lokoti a se retrouve na kint. Bo ebi kombe Miriam a bevi sa po a bengi sa ye. Bo zala kate, ide tango li kanise utara na motema ya Miriam e batu ba zala kate. Ata zana mabe na ye, me Karine azana mala muna mabe na ye, pe Miriam pa zana me bepe importe loko ba beba ne la kame, kame mutu azaka na bolingo. Bukanti Karine denga zana vandaka abwe deranja ka ete ba makambango, azan mutu te, aze bendete azan mutu, kelke pa ape sala ka e pas na motema. Bako fingo bino bolo ba finga finga, soye lelo eritia zana sik, se bo ebi Karine batuboni ya fuli, Karine muta fuli eritie. Asali marketing ya héritier suka, toye bi héritier. Asala marketing ya fabrigasi suka, fabrigasi abima. Malga ta finga ba lider ango, me ye mta fula pe bango. Mwa abataki o sala na RTG ya, bo tse songi, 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 bolingi, boli ya ye mubesu, ba longola ye na RTG ya, e depuis Karine Mukunzi longwa na kata RTG ya, bo yoka ba beta lisu lisolo nango, ba remplace ye kuna eske zana sikse tala, mutu na mutazana etuwal na ye na lobi. Etuwala mutu atabo bundi siyango seke zaya ye, zaya ye. Azelo kwa mtu mwaka sane lamba mwobo soo kyo simbi yangu kwa uzui lupemba. Soo kyo kwa uzui, o simbi lamba na uzui makambo. Pusana kwa pena Karine uzwa masolo. Bwebi kitangu nanyo yo, oyo lelo bino bozo loba nanyo sivi afinga ka nanyo yo, afinga mama sideji mampata. Soe sivi afinga ka mama, silviji, mama sideji mampata. Afinga na simakasi ya eritete. Afinga la ke eritete. E sala kapele lo eritie pe a ye ba na pa bima po Karine akoma ko finga wera. A finga la batu misusu, e zaiki le msu na volonté na ye pete, zaiki na onka po na ba lider msusu, wa pousa ki ye. Me kandeng na uta olo ba na emisye le ka ki, zaka apasi paske Karine azo ko sale la, li kabo na ye te, don na ye te, azo li ambongo ya sikse na ye te, batu msu batu ba o li ango, batu msusu ba zo bonge la ango. Gia zaka aloko la sheme, pon, o batu bazo lekana. E, mebo tika kujije ye bongo kezo nga senga parda po bino pe boza mabe. Afinge la bino batu bozo aba sikse. Lelo boko momo na kaa ke ye mtafinga. A Karine Mukunzi la baron, biso ba vre vre na yo to za. To lobi to soutenir yo ti na ti. Ba leka na bango ba yako finga na bango etali bango mekande to lobi maramba li bala. To yobi na biso ezalaye nango ba piyesh. Nde komo bali oya yo feli tigre, soki feli tigre. Soki vemo ya kika po ya ko sala no kaka ba konerie pa ya Karine Mukunzi. Olati si mwana mwasa batu susi ya libala, esengo ya libala, posa ya libala me, yo kati na yo o yeba ki kezana ngo ba aventure. Nzamba ajiste pe. Nzamba ajiste. Malgré ma bena ye, soko ya ki ko lingaye na amour vrete,
nzamba ajiste ndeko nanga ata lelo famille ye lobi d'ailleurs libale ezala nango bolingo abatu mibale bino ka abatu bolobaka famille non famille te mutu ya kovanda na libala biso tozaka toko ba mabala msusu na mairie to monika moi sina mbali na dete mona bango misato si evanda nango pe libala ngo tranquille et koza pe ba seme ki bandimi me mobali pa lingi yote. Donc, les balles sont les cabouans. Ce que les aïe yo, les aïe yo. On m'a dit que tu as fait un peu de temps, tu as fait un peu de temps, tu as fait un peu de temps, tu as fait un peu de temps. Vraiment, je suis en train de faire un peu de temps, je suis en train de faire un peu de temps, je suis en train de faire un peu de temps pour Internet, je suis en train de faire un succès. Et, en tout cas, Amanda, la fille qui dérange la carte à Paris, tu as fait un peu de temps pour toi. Noëlla Majela, Kota Makamboyo, et Olobi Nini, Balobi Ange de la presse depuis Kin, yo solo la carte. Au monde Makambango, ba ok na ma be makasi yango to li biso ba vrai la baronne to za wana to soutenir ye to rozongi se ka malembe malemba rozonga na nzela aza mutu a comprendre tikino destin na ye o nzamba salela ye o nzamba tindela na mokili e kokisama na volonté ya nzambe me ya bino batute ya bino batute. Eh, biso toza wana ba vrai ya la baronne bo s'abonner na Free TV Caprice. Balobi nzoko alembaka mino na yete. Mama Charlotte olemba mwana na yete. Ata bo bambi mabanga bo fingi bolobi nyoso. Mama Charlotte olemba yete. Bino ba chinois bino bo kanisa ki babi maudit celui qui se confie à l'homme. Bino ba chinois bo kanisa bino boza ba nzambe bo kozwa mutu charge ti wapi. Bo sunga kite. Bozo charge ya moto bo futela ka moto ndako bozo futela moto kura vraiment boza na poto ya nini wana integration pa na bino eza pasi hein ba chinois wana soki bana membre bo ma be vraiment ce moto ay poto balaksa ka integration kendo ko bwaka kendo ko luka musala bolaki sendenga ko futa facture bolaki sendenga bakenda ka kayu ata inane ata 6 mois ayoka nanu ntsunga ya babiloko wana tanga yako zwa link na poto oza deja na ideologia okemba parce que ebike e 10 euros ya poto ezala passe 20 euros na poto ezala passe me mutu aye bolo basiko yo kisi kisi ale bozwi bino moko biso to kozwa en charge e ndeko na ngai. Boa mita mabe, suko bino mbolo bake Karina ateti, Karina yoka atepe, po bo meme la ke nandenga mabe. So bo zaye ki vema ba vre ya Karine, fale bo sunga endenge, vrema esenge la kana procedi ya mboka poto. Alors vrema bandeko pas me, nanyo sotu Karina amuta yoka, Karine zonga kana makolo mama Charlotte, soko senga pardon, nga conseil na opesa yo vraiment na ba homme susu ba loba loba wana moi je m'en fous na bango komba mama si de jima pata botanga na bino te po moi moi swana ya za mama pasteur ye kutu salimbi sana ye po ye moko ye bi biblia ndenge lobaka botu kutanga katanga kombo na ye salimbi sana ya zalana na ngokutu suna mutute me mingi mingi na osenga vema wana biso ba frère ya Karine pardon peut-être to ko senga ngone tina ko loba na papa Chaka Kongo. Azaye papa mukolo sala biente arore ndesenga pardonne tindenga kodinda na libulu ya emene ya mutu akufi ke son âme repose en paix na libulu ya baweyi wana vema eze sengote me aza mutu ifoko sololane na malembe etanga kovanda conscience ezongi awende kosenga pardon sikse na ye o eza ya nzambe ekekende kaka en tout cas. Ah, bandeko balinga la douceur de Bundes, vraiment, nzamba lola sunga biso na moni pona lelo da suki awa bino bazozo boti ka Karine Mokonzi tranquille. Bobi manavina ebo moni nenga bula verse bino na ngonga muke. Tam soupe li bale za na mona tigre. Boyebite, hein? Boyebite ki bez nini bazo salate. Boyebite, bo moni na ngonga muke internet e lala ki a lamousi ango. Internet e ningani bino nyoso ki pele kese. Komba mokonzi, Karine Mokonzi, oumela la baronne. Oumela, oh la douceur de Bundes. Bientôt ya an Allemagne bo mona e.
ya kabiso tozwa to robomba evo malanda ko et pas Élysée moi sa bala police to tsa na moi village wana balma to kotisi evema makikuna chokwa bien kuna kuna mboka neza kutuna bakobote vandi tranquille bungi vema miliango tango bima pesa makambo bazwa makambo takosi. Merci Nabila de Sobolinga, la douceur de Bundes. Merci na chuchu na la solanite. Merci na vie na ngai balobi ye moko grand prêtre. Merci na yo grand prêtre na biso depuis ba LDA balobi nde la sonde makambo. Merci na bana nyoso a palanka na linga bino. Nazana bino toujours ensemble bo aimer bo partager. Merci na bande konyoso équipe Mobimba Afrique TV Caprice depuis Kine na moni modero mama Moseka Marisa Nebalale en tout cas kitoko biso nyoso tozana bino ensemble. Merci na bande konyoso et merci na ba mama nyoso ya Bundes ba mama ya Bundestag na linga bino makasi ba mama Allemagne. Bozana toza wana pepo na bino bo aimer bo partager kitoko mingi makasi tokutani mbala sima na emission mususu ngai wa bino molobeli ba bi fifi la douceur mama sociale femme sage de la génération bongo bino bongo nanga bokotosa na lobaki na bino kindumba pema hey kindumba pema mbangu museleke talekana e wenze hey. Tous en abonnés à la Free TV Caprice. Kitoko makasi. Ciao.